to continuer ko pesa ka bango ba conseil pour ani bo be ba mi kiete bo na bana wana ba mibali boza baleki bokolisa pourquoi ka bino atako baluka bapese on évite choses aka bapese so boluka bapese donc je vous dis eza buzoba. Bonjour, bonsoir, fidèles chers abonnés à Balandignon sur ya Fallon Mandinda TV. Déjà comment vous allez? Abonnez-vous massivement sur Fallon Mandinda TV. Babi awa ne makam, babi awa. Toi on a des informations nyonso. Ah, soko linga ki mutakata ki mutu. Oh, musicien on a lié ki mutu. Ah, bima ki na nesimbe ki ngani babi ah ne so kuta. Oh, ça pour la pose que o mabanga o finaye banaka. Na mesana ko baye bangana sala kombo sala mateo na afia million na fina bwa kama babi yaka ande makambo. Eno ka likambo lisolo. Nyoso ya no ka lisolo ya banga ezate ko ngape Fallon Mandinda dina za boy autrement dit Fallon da parce que ka lisolo to story ele kana mo bien. Bon, avant de commencer, je dis merci à ma maman chérie Mireille Land depuis Belgique babi so bongo na nga boye. Nena lati moi Zara na nga wana, moi Zara na sac na nga kombo na bomona. C'est grâce à ma maman chérie Mireille Land depuis Belgique babi moi ça permet. Wakanga masolo na Belgique babi so yeka na Belgique na Belgique otuni Mireille Land moi ça permet au coup de en tout cas de mon là ça solo ene mtalati Fallon Mandinda TV lelo vraiment bote bongo na maboye. C'est grâce na yende na lati ko sans oublier na bosse souffrité bonne année mais na lina na rappeler bino bo epi 2022 o doko sa ba combat ebele doko sa ba combat vraiment ebele bato ba kufi to bungisi bato ebele mais biso nzamba pesi biso grâce toza en vie toza à bonne santé toza vraiment bien toza na kimia so na otala epesanga suma wa makasi parce que to perdre bato mineno il fallait pas to perdre bango mais to perdre bango ka vraiment eza parce que na tête tout de ba artiste biso minena mboko de to perdre na ba artiste comédien totali de fa to perdre mineno le quoi de fa et salon de ma chérie mon frère et si kozali et salon de so pas faut tali ba de fa o to ebe bonke ba loka ba monima ba ko le karate ba l'équipe ba ke ba kufi total na ba comédie jeune fille le quoi Naomi fille auto sa théâtre ah ça la théâtre auto pour bander pour sa théâtre pour les lois sont invité donc azala que comme déjà les parce que comme autant na les passé soit to perdre bango le mais yo osa en vie o pe sans bébé donc et à grâce minute to perdre ba musicien belé ba de fao donc yango wana to kumisa ka nzambe donc 2022 on va passer sur grâce donc ba bonne année vraiment na bino na Miguel papa chéri na kati ya Londres babi les jeunes millionnaires mutakangi na Londres asimbi masolo ya mbongo za posa to kende to beta système na kati ya bango nini luka papa chéri les jeunes millionnaires na bosani bino te na kati ya Londres so na Londres na zongi na tali so nendi la pulga babifia bwakama na kati ya Londres la pulga babifia bwakama ta babona nena yo babona ne su Nathalie su Fanny Ilodi mwasi nzambe babi mwasi abwakama tonda ta baseni neni babona nena yo vraiment Fanny Ilodi merci na yo na moni que d'être côté 2022 bien encore de côté bien et ça fait bien na pesi su bambote na nga na mama Kazipula bona ne na mama Kazipula la fille de disque babi moi à Paris ya tongo moi à Paris ya tongo mama Kazipula la fille de disque babi mutabwaka boka mutazwa azwa ima banga mama Kazipula donc ezalate babi fimo ala ba genre na ye ala ba ndenge na yo ta fimo un chocolat ya passé makasi mago ba ko osola pete na ozela kana ebike yo osola no bien mama Kazipula eloko wana to sola kitile pe mena ebi yo osola na kuna ebi yo ebi makambo o eza cop na yo afia milie fia bwakama nebike o ya cop no osola kitoko pe osola kitoko mais système ana na ozela ngo déjà et ça la biso bien ça tu viens na bosende bona na toi bossa mboka ole fili masola babi bossa mboka fili masola dono bokate système ano la ki tilelo osola kamene yo sola na osola no kitoko esabia
ole fili masola bosa mboka tozela ka système wana nde tosololaki babi boso akangi na kati afuna préciser mpona oyo baka fili masola na olobaka lokwa mai lokwa ati précision eza te esa kitoko te donc fona confirme ole fili masola babi bosa mboka na kati ya Angola précisément na Kabinda ole fili masola babi garçon oyo asungaka bajeune musicien na kati ya Kabinda oyo mpenza apesaka makambo lokwa apesaka makambo lokwa mpa ba Elvis Bluetooth je te sali Elvis Bluetooth bona ne à toi babi artiste monene na kati ya Kabinda Elvis Bluetooth donc ole fili masola na ozela système ana nayebi ke ngumeli mpe nayebi ke osola nakoyo osola déjà bien donc babonane na yo esika da babi moto aleki ate babi yo nde soki okangi osimbi masolo na maboko donc mpa na yo j'ai confiance napesi suku bonane na ngai ye nabengaki papouche chic bakomba comportement ye naomona de chic bakomba comportement donc ye bonane atona loba mingi so nalobi dapashi yo olobaka libango boarade antuka mpe yango wana bonane atwa chic bakomba babi Planète Vision toujours en avant donc bonne année à toi. Merci aussi à Gino Mikobi. Gino Mikobi depuis Paris, Babi Mouta, Asimi Paris na maboko. Babi Paris auto ça Gino Mikobi yo lata ya de moi pardon. Basola kaka mabanga pele kebele o sola de Gino Mikobi na kata Paris. Garçon millier, garçon Wakama. Tala no boka mama wana balance no beta kiwana ngapi amona beta na comme les garçons na lele balance na fort Gino Mikobi umela ya bana ngwende na babi garçon ko lata na poto lokwa yo na mona te Gino Mikobi na kata Paris bonne année à toi bonne année à plata base babi plata base musique babi plata base donc plata base mandete babi jeune na kata kimpa kangi masolo azoyemba fortaka ayembeli kayembe chetemba donc boconsommer nzemba kayembe chetemba ya plate ya base musique yale na baplateforme nyonso boconsommer yango ya mama na chant donc ayembi vraiment ayembi rumba ngo do ekangi yango ndi bana kingo obi nango na minute rumba ne simbi mpe ya masolo donc boconsommer rumba ya chetemba wana oyo plate ya base ayembeli chetemba boconsommer ngo vraiment ayembeli chetemba bato bayembayemba na bango me ye mondele ayembeli ake nango na bandenge mosusu ake nango na kilelo vraiment donc ndenge akende na nzemba kayembe chetemba nake nango na kilelo donc bamise bayembayemba na bango mais sikoyo ayembi lisu makasi nzambe nga mpe mabandeleke ebele me bato mosusu mpe na kopemisa nano naoya koboka bino apres parce que okota déjà na masolo to banda sikoyo kopasola mpasi babi matière de ekoti donc so matière ekoti donc faut toprofite tolobela tokotika matière ekota boye te toleki songo sa tolobela yango te mais faut topesa mpe baopinion na biso eya bongo te faut topesa mpe baopinion na biso parce que elakisaka tosala mosala so matière ekoti olobeli te opesa osali analyse te seke tosala su mosala te mpo eya droit na biso baportugaise eya droit na biso tanke matière ekoti faut tosala mosala nalingi na topema no na mabanga na ozongela bino après parce que opena oboki te na ozongela bino après donc bandeko na ngai lelo ekomosala biso passe comme conseil na opesa donc comme conseil comme analyse na osala na bandeko na biso ya maboke ya bakomedi nga abenga bango maboke bato basalaka bamaboke donc oyo baosala trop c'est trop tolembi eloko baosala na epesa pasi esunga te soki totali ndeko na biso sere na biso ya Gabriel ya na biso toyebi oyo asala mpe akontinue kaka kosala donc mpo na nga namonaki lokwa aza donc nakobengi Michael Jackson na monde ya théâtre mpo na nga wana mpo na nga nayebi te mpo banda kosala asala mpe soki ayeki bangeti kokola tolani ti lelo aosala kaka donc asala trop donc na Karine na sere na biso mosusu oyo Karine ya Mado réseaux sociaux eza esika moko eza télévision moko eza mutu to atalaka donc mpo eza lokwa biso ti toleka na tv bo toyoka mpo topesa ya malamu
toyoka te mpo topesa ya mabe parce que so topesa ya mabe neti babiso osiko baleko baoya mpo basala mosala na biso bozwani bozwelo te na bafere bapropos oyo neti ya Gabriel na sœur na biso Karine ya Mado bapropos bazotenir devant réseaux sociaux eza vraiment kitoko pourquoi bavie na bino bosalaka bolingo memango na kati na baréseaux sociaux omoi te ke esambusa biso bavie na bino bosalaka wana bavie na bino jamais bokomemela biso na réseaux sociaux te esa bien te esa kitoko te edimine batatéâtre donc batatéâtre nyonso mpe te on veut dire donc batatéâtre nyonso parce que nayebi batatéâtre misusu base respectaka biso na tali neti na mo neti sila bisali jamais mon na réseaux sociaux asa n'importe quoi non na mona te nayoka pe te tout tel lokwa tozwi su ba xi péchant non jamais depuis atobana otala péchant na tv non toyoka ete masolo na réseaux sociaux biso batomona te surtout tel lokwa ba belle fille wana la patronne je te salue belle fille la patronne non tomona te basa ba bêtise la patronne ana bilame belé mais ba événement mukie tala niveau lelo bango bakoma okotisa bango na buzoba ezalaka te neti ya Karine ya Mado keke soit ya Gabriel lobelo likamo eza mabe ya Gabriel eza ndeko na yo oza yaya na yo boza famille nde bozalaka na c'est la mifa c'est la famille enfin dondo nde bozalaka na bokoma déjà famille ti bosanganaka chaque jour epi na batournage bozosala ensemble mo bobengani bozosola mais pourquoi ce qu'on a problème entre vous bobengani mpe en privé bosololi Karine ya Mado bete fo bi kendo kende na mamwana kende na okito to mema ko ngwa nikolo en tout cas ma sepete mais pourquoi mina bonibo mema biso ka na réseaux sociaux comment dire que ekitsa bino comment dire que bon memela ba fina bino o ba yebe bato to kana te to yeba bon memela biso ba fina bino to kana ko yeba te nino yo ka Karine fiana o ba bengi mukala ya gabi na ebite o ba bengi mukala ya Mado o eke o démarrer nani wana Karine ya Mado pas frère na biso le kechu pas confrère na biso le kechu que na fi wana o tambola na ya gabi ndanga eke o démarrer ya Mado wana na plateau ya le kechu isala kitoko te donc o eke supposer via muninga ya Karine ya Mado ke asaka na bapasha mobile puta futela ki puta azolanda bapasha donc bon tekela biso vi na bino tosala na ngoni to na posta na ngote tout on a posta bo tekela biso to na posta na ngote boyela biso nde bateatre kitoko oyo epesa bato conseil bato baotala bamonaka te baartiste comédien mboka na biso baosala mosala pourquoi baosala bongo te epesa pasi epesa kitoko te boya teke botekela biso bavi na bino po bopesa baleki baobanda teatre sika bopesa bango nyongo mpe balanda bavi na bino oyo bosalaka ya bapasha ya basi bokoma mibali basi bokoma balesibien mibali bakoma bafioto mibali bokoma bata bashowbiz pardon eloko botekela biso yango wana to na posa nango te tona posa nango te tona posa bateatre oyo eza epesa bana na biso éducation epesa bandeko na biso éducation epesa baleki epesa bato nyonso baotala bapapa na biso baotala bayana na biso baleki na biso bato nyonso baotala moto aotala peut-être lokwa neti baanse mosolo basalaka ana omona ose bateatre moko anse mosolo je te sali ose bateatre moko epesa motu mpe omoka motu eya moko aseki eya moko conseil oyo neti banani basalaka pourquoi pas bolingi kake biso tobimaka na bana mike biso tozalaka na bapasha biso epesa mabe epesa soni ete otala lokola bato lokola bailene manzenza na kati ya france na basambela balingaka moko bapétise te ebe otala sikoyo alinga sikoyo batateatre sikoyo ye abando olinga batateatre lokola oyo bando osalaka badoma nze bameta bameta bagilene manzela balinga bato so otali baperle nita baosiko balingaka oyo wana mosu oyo afingaka kisinjo wana alingaka ye yebe magazani mwa deta me abisala mo bateatre ezalaka bien na bosani su kombone oyo basona na kisinjoka abaki kisinjoka alesi bien fo akangise na bosani kombone siko baperle nita balinga bata bongo
avant personne a télé théâtre na Paris kuna na kata ya France kuna avant surtout sur mon sœur wana comme une équipe mena ibiki ya na rolo avant la théâtre on que mutu entre la théâtre pour éducation bien ma bête ya buso ba le théâtre change surtout la nuit sur ba théâtre na biso ba maman so ando sa kala wana ba maman biso nous ba o ba to ko machako ba maman chako wane ko sala na ba sumu théâtre ko tito mo zaka ni groupe salon non ils allaient sauver ba groupe salon tout le monde maman te na ba groupe salon na ba théâtre na biso ba maman so ando sala kala na ba groupe salon tout le monde ba bêtise sauter ba elombe ana ba elombe ba donc ba patron elombe so to ba saisa to tu ba patron ba Caleb ba contre na ba bêtise te mais pourquoi ka bino ata ko ba luka ba base on a évité choisir ba base so bon luka ba base donc je vous dis eze buzoba ba bonenyo c'est Fallon Mandela TV bon mon amakambo ene se bino makambo eza awa bo comprendre parce qu'il faut pas comprendre que makambo ne eza a hein Elvis les banquiers, Elvis Tunda, les banquiers, Elvis Tunda, le banquier. Bon moi maman ninge eke ma bé. Bon moi maman ninge eke ma bé. Donc qu'est-ce que t'es qu'on dit que ta lingara babuzo batte mais à lingara théâtre fort d'accord donc qu'est-ce que t'es que donc qu'est-ce que t'es qu'on dit dans un combo donc qu'est-ce que t'es qu'on dit si on aligne mingi théâtre donc il y a Paris misala vendre à misala sala ka vendre la théâtre soit qui ne caillou aïe na yé misala sala ni alinga ne ba musique té parce que bon za métro avant de la théâtre soit on entend ba théâtre au moins ba bêtise que ba artiste na biso ba sala ba bêtise en moyo et que ma bé bon que non qui to côté et qui sa biso et final biso pour tout ba cause ba artiste mususi ya ba mboka na biso libanda kuna lokwa ba ini et tout ona mangi ba sala makambo o e ba te biso eza mabe eza malam kindo pesa mabe pour ça parce que ba te ya biso te que vina biso to yena on a réseaux sociaux to sala rabo to sala kindo ba to bimana ba parce que ba lesbien ba sala ngobongo te donc on peut se faire éducation ba sali théâtre donc ba préparer théâtre na bango que on a besoin jouer qui rôle à Kindumba mais en fait Kindumba na jouer après on peut se conseil na suka que Kindumba les ama bien na Kindumba otane na suki lelo na suki pour na suis malade en fait peut-être pourquoi parce que nous na suis malade ou bien que na zaki ndoki na suka akindoki ma bien na bon mami na zaki nganga na kuna zaki fimo bona no luka ba sokola nga na mibali balingaka ngai na ke boye tala nde na suki bango bakenda nango bon omake eke kitoko nga moni babeza na basala donc eza nango mpe yango mpe bandeko na biso ya théâtre te ya maboke te eza yango mpe biso mo bajournaliste toyelaka bango bakestion bapolémique pourquoi boluka polémique tosala émission no sans polémique otalama te so ça l'émission bien ouais mais dans ça la émission na bien non les gens ba question ba polémique pourquoi c'est pour cela ba comment manquer ba chroniqueur on a ba chroniquer sous respect par rapport à ba question na biso so na télévision sur quoi jeune confort na biso moko na tanga comboter innocent linga manquer respect par rapport à ba question na ye ba question na qui kitoko te ba besoin bon lukaka na non je sais pas n'importe pas besoin bon luka pour ça ni on m'a dit que qui sabiso et qui sait quand même mais nous ça na biso monter ka produire ma bé monter ka produire ma langue de musala monter ka ma bé hein pas de théâtre vraiment pour nini Bedi Ricardo na kati ya Turquie babi geno lati sarabat oba non sala baba aoteka bilamba euta Turquie ti ekomi king malgré boutique topesa na Congo te mais topesa bino la prochaine Bedi Ricardo na kati ya Turquie gaz na gaz balela théâtre fort amuta makambo jena makambo alataka makasi Bedi Ricardo alataka makasi akwaka makasi mais mingi distraction na ezaka nango musique te mo ba yo ani distraction na musique mais mingi ngalinga théâtre Bedi Ricardo na kati ya gaz na gaz
bata bongo so baotala bino théâtre ye lokuma mboka na biso baosala fierté mboka na biso baartiste na biso. Mais pourquoi vous se comportez mabe? Epesa pasi so na te lokola atenge lukusa fille de chance na kati ya Luanda atala na théâtre alela mo fort tozi sous la pulga nebi mazula la pulga fia boa kama me alingani théâtre tozi Fanny Elodi mwasi nzamba boa kama na bassin alela théâtre. Mais naninga mabete comme conseil na opesa bino weba ose comporter ya Gabi oza ya nanga oza ya nanga donc so natali ndeko na biso mwana nwana tosolaka bien tokolobela ko mabete toteli bakarine ya mardo poza baartiste mboka na biso boyeba ose comporter karine ya mardo yo kuto obanda bino mie liboso obanda no bande ko répondre ya Gabi na respect maga lo baika maka mabeke ya Gabi awokelo mbasi na masoko wana oyo sele la kana kozwa mbasi olobe liboso benge ndina zaba ko lobela nga boete boye to koma boye liboso bande be siko après wana obanda ki be okesko ko na ba débordement comment déborder et ça kitoko te ero bande ke no loba ki to comprendre que te arrête de passer ma bende no ke sa poko isa ndeko na yo okwa kele mba masoko wana okwa kele maladi na masoko yo ika yo so ndeko no abebi ndeko no lokwa carré so apoli masoko est-ce que esengo no so akwe na problème lelo eza passe na yo eza passe ya bino nyoso ba comédie opesa minga passe kwa omoni opesa biso déjà okende na mode bien oyo opebisa siko community ba charmant boya mabe siko wana eza mabe Mireille na kati ya Belgique lela bino fort mama molati ma Mireille moi ça pembe na pesi papa mbote ma Mireille papa mbote sape papa na lele fort wa mobali na biso ba auto balela nga mama Mireille donc nalobi na ndenga mabete vraiment nalobi makambo ko leze batute c'est juste des conseils boyeba ko se comporter bavino mabino mabe boya na ona réseau sociaux nga pona nga na mona ngo eza bassesse netungisa molimo na bango donc bon mwana te parce que baba maman bana baza ba responsable parce que na bibo mwana normalement ko ba jeune fille ba ko la baza mwana folie yango on luka asa ba n'importe quoi mais par contre baba maman ba police bana mwana mona ngo za bassesse et qui to côté bo pesa esengote et sopabino donc bana londa nyonso bo tala nga na éviter vraiment so no so la mabe j'espère que note ya bango ko bazo quand même ata ba mingi te o balobaka ya malamu zwa ya mabe buaka na ebi kende na oloba bo ya malamu izaba ozwa ya mabe ba okuaka bana Luanda bo lelenga bifo ni tie Gabi sala na Luanda ana azala na hotel ya kungwa ku Sébastien amutu munene Kingwa ku Sébastien na Kimbangu pasi ya Gabi mingi ngopana na Kimbangu na hotel ya kungwa ku Sébastien amutu munene so ayamba ya Gabi kwani oza artiste ya mboka na biso oza la fierté ya musala na biso yango ba ya makona ba hotel wana oza ba l'exposer makambo so pepele hotel peke arte ya Gabi azana hotel yo fele penza ya mobile ya na ngama malili kasibula je te salue ma sœur malili kasibula la fille de disque ya Gabi so ko na hotel na bino wana pa fana na un mois 2 mois à consommer à foutre à pelo et par rapport à parce que artiste munene ya mboko a Michael Jackson ya mboka na biso sali trop kwa ni aonzo ba respect wana par rapport à musala na ye aolela musala na ye musala ne aolela mais faut pas vous permettre ka ba base mo ya buzoba epesa mabe ekema te ekitisa biso ekitisa musala mboka na biso ekema voilà babone nyonso ya Fallon Mandinda TV obino moko bomoni kande na yaki mpona na expliquer bango parce que bape bamike te to continue kopesaka bango baconseil po ani bape bamike te bowana bana
bwana ba mibali boza baleki bokolisa. Donc ça te qui ngana pesa bino conseil mais naki pona expliquer bino oyo yoka na mato yoka ayoke oyo yoka pete avandi bo sa kute ba che boyela anke bo bima senga na kolukisa yo na kosimbi so na kokani so to kosamba po bino bokoma ba che wana mingi sko ba jana ne bokela ngo botela pe biloni bo abo wana ba vie na bino privé boyela na réseaux sociaux to tinda biso te pardon voilà donc to tinda bino te. Donc so ba boyeka jao na tenga ki na zongi si bokuta na pe na ke ko telo plate donc etine na yaya oh kuta na yaya ko sa kuta erreur na te ko e boyela ba vie na bino to tinda bino te nga donc chroniqueur donc journaliste na sali analyse na matière ekoti fo na sali analyse na livre po nga pete na bandi yango musana biso yango. Donc ndenge ezana to komi na fait émission na biso ba bonne nyonso Fallon Mandinga TV bo continuer toujours confiance bo pesa ngana et ça nga bien bo continuer toujours pour partager l'émission partager bo commenter et ça bien bo continuer toujours pour s'abonner na chaîne na biso Fallon Mandinga TV. En plus ba no insiste pas na Luanda ba fi ba bo kama na ba Charlène wana chaîne na bino yango bana kabinda chaîne na bino yango wana Sylvie Mweni Malu fia boa kama Milka na kati ya kabinda fia boa kama chaîne na bino yango bo s'abonner chaîne na bino yango babi ani makamlo kwa bino ni ba fi de disque so na tesu jinje balaka na kati ya kabinda chaîne na bino yango bo pesa makambo ne yango yo bolu ka suni yango bana Luanda nyonso ye bino yeyo Fallon Mandinga la fille de disque fi ba boa kama na boa kama pe na ndenge na o ayebe o ba yebi taza na point na ye babi makamde a bo s'abonner bo partager bo commenter et ça kitoko on a lelo vraiment to suki a bye.